Kabila asamba awa sikoyo akozala problème na Congo te akozala na problème na ba citoyen congolais oyo asala bango na minute oyo toyebi premier ministre te toyebi président assemblée te ya sénat te toyebi ka tozala président moko kombo na ye Fachibe FCC bazali discours. Oh, chef de l'État ne va pas mais chef de l'État a dissous des assemblées. N'endéni mon côté mon kiri était même à tomber dans la Fachibe tombe dans ma casse. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout mettez une pouce. Awana Émergence One TV avec Saint Thomas Boukamona Boukakouikila par rapport à Évangile. Félix Ayebisi même bato FCC alobi soki na sobo ya CPI na sengi TPI CPI soki bakangi adversaire na yo bakotie na prison soki bayebi keza na mongo belé bakosise mongo wana nyo après na suka préparer lisusu babimisi yo opposant na ya mwana ya lingi Congo ezala la problème ya Kabila te mais Kabila bata tribunal international awa Kabila asamba awa sikoyo akozala problème na Congo te akozala na problème na ba citoyen congolais oyo asala bango tomata na Fachibe toma bango tamu nazoyebisa politique ya Congo Charline Maboula ebite naza présidente wala sikoyo azogangela shikata naza présidente ya Assemblée nationale oyo ya Sénat oyo premier ministre bosobo ya toko tapolani shikata tuni bango bawuti wa kombo na bino bana na ya karameli fois ebona abi mama etalinga ite na minute oyo toyebi premier ministre te toyebi président assemblée te ya Sénat te toyebi ka tozala président moko kombo na ye Fachibe boye bayango tangu tozokende na union sacrée botula ngana na la premier ministre webi mutazo signature Gilbert kako deje na yebi sibino président Félix alobi soki tokozwa nyonso tosala lili yaya bata FCC ba mutama be na yebi sibino clair ba mutama be il faut toye ba rappeler ma mususu Mike Camer lobi pas répondre bango clair Mike Camer alobi président Félix azala Brazzaville soka ye na kosolola na ye mais yeba yango président Félix sera keli boso azonga lisusi ma alobaki awa baba kiumo kobanda musala ata ordonnance oyo bafonaki yango abandaki oyo babandaki te ndenge eza boboyeba yango FCC bazali discours au chef de l'État ne va pas mais chef de l'État a dissous des assemblées na ndenge moko te mokili était même à tomber dans la Fachibe tombe dans ma casse na yebisa kabino donc le président oyo aza sage président Félix soka kendeka na discours oyo biso IDPS tozala ngo ya shosho mais mboka oyo peli moto te tutika ba sentiment soki président Félix akendaki na ba discours na politique oyo IDPS tozala ngo mais là c'est nous mboka peli moto première fois chef de l'État a sali discours à 6 minutes na 6 minutes a sali wana alobi makambo ebe en plus ça yebisi bino que ça soit ata accord mon côté ekoki kozala likolo ya institution ya président de l'arrêt donc ata accord to signé mboka oyo ekoki pasi ya na Congo bata FCC bangaki bamonaka bakomi bango elingaki ekoma même tokoti malewa avant toyemesa moko il faut tozala ko ngana tozala coalition te tolia place moko te 2 juges wana mpona yebisa bino oyo balongolaki na cour constitutionnelle
batinaki na cour de cassation bapretaki serment eza bamoti babandaki kosala la famille politique na bango na lobi maître moko ayebisinga lobi boye selon la loi na bango bajuge soki baboyi koprete serment na organe moko batindi bango bapesaka bango bajour moko oyo barefléchir nani soki bakoki kosala ndenge nini soki bajour wana eleki baprete serment te bapesi rapport na bango te ça veut dire batikali bachomeur ya libe batikali bachomeur ya libe yeba ata président oyo mosusu akoya akonome bango lisusu puisque baobéir te loi oyo ya bango barèglement donc d'intérêt oyo ya bango botale le représentant Félix asali président Félix soki alongolaki bango alingaki aviolé mais alongoli bango te asali bango permutation oyo epesi chef de l'état constitution oyo epesi chef de l'état pouvoir ça veut dire chef de l'état akoki kokota na pouvoir lelo dès que azwi pouvoir ne nyonso tu yo soki banomaki oyo ata 2 jours akoki kolongola oyo ya cour constitutionnelle asali oyo permutation eza pouvoir oyo epesi ye mais soki alongoli bango elingaki ozala aviolé na minute oyo bajuge wana babi te bato bakosaki biso eza Némi Mulanya ne Alexis Tembe Mwamba balobi bato wana batuni bango na suka Evariste Bocha batuni bango alobi na minute oyo arrêt magie boyebi so arrêt magie boye arrêt magie aza na bolo bino bato babandaki kotinda biso bana bato bafinga chef de l'état na minute oyo na boloko famille ye bazosufri bosundoli bango dede tunda akasende botaki teti obo lelo tunda akasende akomisho bino bozosala kaka bosanwa yoka Evariste Bocha bapolitike na bino ya haine tolemia oyebaka bino boza protégé biso a tozosufrir bakombata UDPS baza bato bafaire face na bango te baza bato batala tembela bango te bayebi bandako na biso nzoka de chef de l'état à partir ya deuxième miaka buto nayebisaka bino na banchef politique oyo toza nango mais bomoni bata FCC ebele bakini bavoyage mpo na nini bazovoyage te à partir ya deuxième ya ane chef de l'état loba mutu nyonso tu oyo azalaki ancien ministre oyo asimaki baposte moko ya responsabilité na régime ya Kabila akoki kobima te sans autorisation ya Tchabele tobeta na Fatima to maboko ya banachite nayebi so ya makambo bebi président Félix bato bakomi kotelenga nayebisa bino awa Evariste Bocha ntango ayebisi bango apesi bango exemple ya tio oyo nani ya Shekamine komone Yuma boyebi ka Albert Yuma atiaki periki ya bana basi ya Kabelo atie bacrayon atie barouge à lèvres de façon que baakima ntango akomi na nzela bataleba babino mwana mwasi elonge kuba belongo failli bauti il est pas si vivant allez papa longo na le periki wa batala be Albert Yu yango na bisi bino président Félix alobi dialogue te donc nanga za wana union sacrée bakulutu na biso baza abayebi déjà salema union sacrée wana nayebisa bino eza politique ya chef de l'état oyo ya koboma opposition la république démocratique oyo bakende toza wana yoka machine ya président Félix bato babandaki koganga élection ya 2023 abu ntango akozoma okuwa akozoma vers whisky est ce que aganga so élection mwana mère oganga élection biso nyonso tu tozodi okoloba lisusu ni eloko azosala bango yango wana bata FCC ntango babandaki koluka Moïse Katumbi babandaki koluka epamba te Moïse Katumbi mpe soki aboyaki pamba te Moïse Katumbi il a dit alobi Félix c'est mon frère eloko litio tobandaki kobunda na opposition tozwa yango justice équitable makambo nyonso tu nakozala motema mabe na Félix mpo nazoli
soki botali mutu azoyina Félix azofina Félix na Congo oyo tala elongi na ye na bizaleli na ye ndenge moko mpe lisanga monganga na kokebisa ye lisanga monganga aza politicien te basa baopportuniste balisanga monganga wana biso tobengi eta oyo lisanga monganga alobaka non sorti les crises eza kaka oyo président eli mais président eli ye wana ye moko ake kolela kuna bapesa poste nakoyebisa no Fayulu mutu ya liboso ntango ntango président Félix asisi discours wana Fayulu ake koluka Abidjan nete so boyebi Abidjan Fayulu ake koluka ye aza mutu moko aza na société civile oyo te naza prêt ya kokutana chef de l'état Abidjan fc lelo benge sous chef de l'état mais yo président élite oyo te abe totia wana se toza bana toyebakani il est pas si vivant yango nayebi so kombata kobanga te ndenge toza boye nalobaka ngo mille fois avant balisanga bonganga oyo bazwa baposte il faut biso tozwa misala biso toza bapona bango te oyo akela FCC aye azongi bazwi baposte basala nini bapesi mpona kosukisa retour ya président Félix consultation ezowumela te nayebisi bino deja ebandi ebandaki deja lobi bazalaki na présidence bazongaki au moins à 2h du matin consultation ezosalema 1 ata bato ebele bakokota yaya sur 80% ya budget na biso ekendaka na frais de fonctionnement ya baministre na basalaire na bango 20% eza oyo population vivaka nango donc awa na Congo gouvernement ekoma système mpona kocompose gouvernement faut korécompense bato non mboka ndeti France baza na budget social evanda mais tanga baza na combien de ministres si je n'oublie pas bakoza au moins 28 ou 25 mais biso mboka oyo budget eza te mboka social non evandi te avec soki 60 quelques ministres bon 66 président Félix alobi il faut président Félix Boune ezalaki tozala na 38 ministères na 38 wana oyebi ministre moko na cabinet na ye mbongo aliaka combien chaque samedi il faut opesa ye mbongo ya kolata na ye mbongo ya bakredi na ye ya bakaribira na ye cabinet na nomba ça coûte combien bata FCC baboyo eloko wana na koyebisa yo Kabila ayebisi bango clair tona bametele bate kangu bakere ene na kingakati après discours au chef de l'État Kabila ayebisi bango je vous avais déjà dit il faut respecter le chef de l'État botika makambo kotungisa ngai soto sali likambo bakoki kokanga yo anomukama yaya mutu takosa yo faci oyo baka beto za solo akomi pe beto ya solo en tout cas je vous aime beaucoup tokuta la lobby c'est président JL plus 243 89 35 41 700 plus 243 89 35 41 700 donc bandeko na biso pepe de bozala calme bientôt ndenge boza boye tozozwa bino ndeti nga déjà nakopéraki déjà nazobongisa mwa appartement nanga merikasi ya jefo oyo bandonikelanga bilamba puisque bientôt ozokona chômeur donc bayaya bana nyonso tu ya Congo ya monde ntie bolanda bagrimase ya PPRD te PPRD eza ndeti oke na avenue omoni badestina chez méchant na portail moko monene mais tuna bavoisin bakoyebisa ngo wana déjà kufa kala donc président Félix ndenge aza wana ndenge tozobanda wana soki Fayulu ezobuleke akoya bapesa soti ministère tozotala selo poids politique tokotala appelle à chaque parti mutu wana azala badepute combien soki biso UDPS tokopera na FCC puisque baloba mutambongo akopera la mutambongo jamais mutu azala badepute te akopera la biso donc Fayulu oko azala député moko azo mérité azala na cabinet ya ministre ya pêche azala comme ata chargé de mission le ministre ya pêche na cabinet na ye merci ce président JR en tout cas je vous aime beaucoup oyeba que c'est cardinal Vital Kamerhe oyo wana azala kuna pa printer na ye ndenge toza boye soki esengi ke tozwa banda la ministre ya pêche ti likolo bana poto nazokoasire bino na ministre oyo coalition ekufi Janine Mabunda Alexis Tambomwamba Ilunda Pepe
nayebi sino soki eza na pays oyo premier ministre akokima dépose poste eza république démocratique du Congo puisque vieux pays ilungaka alobi no makambo fcc baosala nga na age yango ezosimba te nazoriske nakima na ngai puisque félix politique azomemela na minute so boye bangoke mpo kende kofunda félix aza président ya union africaine mpo kende kofunda félix okofunde epa na ye moko nalobaki yango lelo esalami nayebisa Janine Mabunda ngai nazali titre moko na Janine Mabunda ye azodirige parlement assis nga nazodirige parlement debout donc soki Janine Mabunda babeki kokota na assemblée nainterpele mpe chef de l'état soki Janine Mabunda akoti na assemblée basiége biso mpe tokokota na baparlementaire debout na assemblée tosiége de façon que tovote baloi biso nyonso tu mutu oyo aobéir chef de l'état te aza la punition parlement wana peuple congolais foyeba ezalaka ya badepute te parlement wana babengaka yango palais du peuple eza ndako ya peuple biso nde peuple totinda badelege oyo ekomi badepute balobela biso lokola bakomi kolobela mpona bambongo na bango basalaire na bafamille politique na bango en tout cas soki Janine Mabunda beki kokota na assemblée nga mpe nakoti na baparlementaire na assemblée de façon que tovote baloi nyonso biso moko nayebisi Alexis Tambo Mwamba oyo bango ke Alexis Tambo Mwamba après makambo oyo réconciliation président Félix azosala Alexis Tambo Mwamba akoyebisa biso tokosenga la justice Alexis Tambo Mwamba ayebisa biso avion wana oyo babomaki oyo atindaki bato babata yango ezalaki na combien de personnes en plus dossier avion il fait ça à nini ezonga merci c'est pour ça JR combattant, merci beaucoup peuple congolais. Comme on a un président Chris Katumbi, président du Parlement de nous les héritiers. Où ils ont le marché central, là où nous sommes fongoli pour nous peuple congolais par information pour cannabis. Autre fongoli n'a venu Croix Rouge à savoir qu'on a commis à Kinshasa. Ceux qui osent en Congo, ceux qui osent en Kinshasa, les gars place on a osé avoir information chaque jour. N'a pas 18h30, nous bandits qu'on pèse par information. Na kosenga na bayenyoso balimi kozwaka biloko ezouta pena na nsungu parce que bainformation makambo tu ezoleka tozokebisa Janine Mabunda lokola ye aboyaki koya mokolo bajuge 3 juges bazoprêter serment aboyaki koya ye na ntango mwamba kobanda mokolo wana ti lelo akotikala kokota su na assemblée nationale ata mokolo moko te mokolo akomeka ayebake biso tu baparlementaire debout na baparlementaire asi tokozala na assemblée wana jour wana et près tokokota bango bavote ya bango loi biso pe tovote oya biso lokola parce que bango nde bato babandi mobulu mais bazalaka makasi ya kosisa mobulu wana te soki lelo bozotala na PPRD balobi tozobengana bakasa ye nyonso mais biso tu tondimi babengana bango parce que bango bazalaka tribal kuna na PPRD mais biso IDP tozala na batribal soki bazobengana bakasa ye tokoki kondima koyamba badeni kambai koyamba bato mosusu mais mutu lokola ngoi kasanji tokotikala koyamba ye ata mokolo moko te awana nazolo batake parce que naza président naza na base na sima nanga na base nanga lia nazolo ba base nanga bayibi makambo oloba bakotikala kondima te koyamba mutu lokola ngoi kasanji na mwana ya kuzoba wana ko mutu na epola o ala respectaka bato ba mama ya bato te yango nde tozolo baboye mais soki oza na pose ya kobenga kozwaka ba information benganga na numéro plus 243 85 315 95 09 plus 243 85 315 95 09. Merci beaucoup. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awana Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à Évangile.